Joie de vous retrouver ce soir dans votre émission de Femmes étonnantes. Et moi, c'est Maman Nadine, votre servante. Et je ne suis pas toute seule sur ces plateaux. Vous allez connaître. Et nous sommes avec Maman Déborah Kaseka. Bonsoir Maman Déborah. Bonsoir Maman Nadine, vous merci. Allez bien? Ça va par la grâce de Dieu. Nous vous signalons déjà que nous sommes en direct de ces plateaux de PB Télévision. À la technique, nous avons le pasteur Constant et nous vous demandons de partager et d'inviter des amis à suivre cette émission. Ça va vous édifier. Maman Déborah, nous allons prier. Amen, que le Seigneur soit béni pour cette grâce qu'il nous a donné encore d'être là ce soir dans sa présence. Chaque jour n'est pas le même et nous allons élever nos voix, nous allons prier, rendre grâce à l'Éternel, l'ordonnateur qui nous ordonne à tout moment d'être toujours dans sa présence. Prions au nom de Jésus. Seigneur notre Dieu, Papa, tu es bon, tu resteras toujours bon. Yahweh notre Dieu, Papa, nous sommes reconnaissants, Éternel et Dieu, Papa. J'ai dit Alléluia, Zali spécial. Seigneur, c'est par ta grâce, Éternel et Dieu, Papa. Yahweh notre Dieu, Papa, au pécibiso sous force, au renouveler les sous-souffles de vie, Éternel et Dieu, Papa. Yahweh notre Dieu, tous en la présence, c'est pour cela, Éternel notre Dieu, Papa, nous recommandons ces bons moments entre tes saintes mains. Seigneur, nous demandons ta présence, que ta présence triomphe dans ces lieux, Éternel et Dieu, Papa. Que ta présence nous conduise, Éternel et Dieu, Papa. Que le Saint-Esprit souffle encore, Éternel et Dieu, Papa, dans cette émission, Yahweh notre Dieu, Papa. Bénis ton serviteur, Éternel et Dieu. Bénis ta servante. Bénis, Éternel et Dieu, Papa, toutes les spectateurs, Éternel et Dieu, Papa, de loin comme de près, Yahweh, qui sont disposés, Éternel et Dieu, Papa. Oh, Yantamana, Shindo Boro Shindamana Shinde. Et Kemene Shindo Boro Shindamana Shinde. Et Kemene Shinde. Yahweh notre Dieu, Papa, que ton sang inonde ces lieux, Éternel et Dieu, Papa. Que les anges campent tout autour de nous, Éternel et Dieu, Papa. Toute attaque satanique, démoniaque, toute connexion qui ne confesse pas le nom de Jésus, Éternel et Dieu, pour perturber cette connexion, que ça soit loin de nous, dans les noms puissants de Jésus. Oh Seigneur, que ta présence règne de début jusqu'à la fin. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Nzamba zoloku mwanzani nzambe malamu tozo pambola so nzambe pona bolingo na ye pona opportunité pona grâce oyazo pesa biso toujours toza en forme toza na liboso na ye mingi pe mukona lelo ba décida ki basalela nzambe makambo malamu mais tozo ba na tango bazana bambeto hôpital bazu ba empêchement bakokite ba msupe bakufi mais ceux qui yo esiko zali na ngai nzamba pesi biso makasi tika to salela nzambe. Amen. Makasi nyonso tu nzamba pesaka mutu. Yebaka ngo toujours esengeli ke par ya nzambe za na makasi azopesa yo. Komitika kate parce que ko rendre même compte na makasi nzamba azopesa na souffle azopesa yo. Tango yo zo saisir opportunité wana te. Yango wana toza na thème na biso tozo continuer nango toujours tozo lobela likambo etali la destinée prophétique de ta vie. Amen. Nzamba zoloku Maman Nadine. Pourquoi toni ko lobela likambo na kati ya profondeur tozo continuer nango parce que ba yebele tozo réclamer pe tozo déclarer toujours que vinangeza ya kobeba makambo nangeza osimbate ba prophétisa prophète wana za mutu lokuta e bona boye basana nzambe bakomaka ko profiter na balobaka basakola po bapesa bango mbongo bona bo tout ça mais quelque part toni to misongisa mutu nyonso tuto ko komizongisa poto ko oyeba ke soki lelo likambo nangeza ya kobeba na yebesika nini ebebelaki esengeli to yeba yango parce que tant nzambe ayebi ko sakola pona mutu nzamba za mona bitinda te nzamba za enfant na biso course te nzambe pe akosaka te il n'a jamais menti il ne mentira jamais il n'est pas un fils de l'homme pour mentir ni se repentir mais c'est que la bouche de l'Éternel parle la main de l'Éternel accomplit na mutu ya ko yeba ke oui ngai nzambe alola asakola pona vidanga mais li sakolio na po kokisama na tambola ndenge nini na nzambe yango na tolobaki la fois passé tolobaki na likambo etali o ezalaki Joseph azui ngolu na kati ya libota na ye aponamaki etango aponamaki na marche Joseph difficulté ezalaki ekutanaki na kati ya vie na ye malgré tout difficulté ekutana na kati ya vie na ye Joseph aboyaki nzambe te Joseph atikaki toujours intègre akutani na makambo bateki na kati ya vie na ye tolobi bien ke koteka eza na ndenge mibale mutu mususu bateki yo na kati ya libota na yo, koteka bateki yo, ememeni yo ezalini, ememeni yo ba blocage pour que
destinée prophétique akati ya vino esani ekokisama te. Mais loko malamu tango mutu azo se retrouver na présence en Nzambe babi condamnation ezali te. Donc mutu ekoka ko condamner vie na ngai tant qu'il na présence en Nzambe Nzambe osani a libérer ngai. Joseph batekaki première fois bateke deuxième fois pas égyptien mais ezalaki na nzela ya Nzambe ezalaki na volonté ya Nzambe po nini po bandeko na ye oyo ayebisaki bango ndoto bandeko na ye olie ba soutenir ye na kati ya vision ba soutenaki ye te olie ba soutenir ye na kati ya rêve amonaki ba soutenaki ye te alors Nzambe te amonaki jalousie wana apermetaki ke tika kutu boteka ya kende na ye esika okendele wana nga Nzambe na osala ni na kokokisa oyo ezali nini maloba na ngai na kati ya vie ya nani ya Joseph pona nini jalousie ekotaki yango tozola babana na Nzambe soto niko soutenir pe baninga te na kati ya vision na bango te elingi koloba quelque part biso montre se retrouver ya koloba ke to perdre sonye kosala biso un jour na kati ya vie na biso poisson moninga za na vision na ye soutenir ye akenango na liboso kolinga te ke o ambrier epete o sala e bisala sala te na kati ya vie o bande kwa Joseph basala ke sala ko la lelo pe na kati église Nzamba bateli Joseph a comme en Égypte comme en Égypte Bible lobi na biso ke azaki na ndako ya Potiphar Nzamba pambola ki ye akutaki nani Potiphar ko pambola mama na dit mais Bible talisi biso ke kokoma pe ya Joseph na kati ya ndako ya Potiphar bénédiction komaki lisusu élargie donc li pambolé komaki munene na ye moko Potiphar sikazaki atondaki na Joseph nesengo mais comme on a monde de ténèbres lokola balinga kite bazaki na posa kaka ke Joseph azala mutoyo muto apasi mais na destiné ya Nzambe ezaki décider que Joseph esengela kasani azala muto munene Nzamba ebe ko intervenir pourquoi parce que Joseph atikela ki intègre pour tout le monde que destiné prophétique akati na vie na biso et se réaliser Nzamba so tient na biso que tout tika la intègre tant lobi intégrité ngolo ba c'est la crainte et c'est l'obéissance na kotambola na Nzambe na makomi na ye pe ko tia maloba na Nzambe en pratique pe ko servir Nzambe c'est très important pour les intéressants na vie prophétique lelo na zuna kangi maboko na ngai na osela Nzambe te basi ba prophétiser pour na vie na ngai ba prophétiser pour na vie na yo est-ce que papa no asalela ki Nzambe po yo vando kanga maboko lokwa ba Salomo ata ba Salomo ba kanga maboko te ba salela ki pe Nzambe ezane ndenge wana ba David ba travailler durement Salomo a bénéficié nango mais a travailler ki pe lelo comme pour ba prophétiser pour na ngana vanda kabo na vanda boite je suis obligé à travailler c'est très important pour prophétiser ça la nini et se réaliser la kachabo mwena ngai Joseph a travaillé moi ça Potiphar jalousie a le bec c'est Joseph Makam mais Nzambe accompagné Joseph na kati ya prison misusu prison et Joseph Nzamba accompagné ye mais ça na batu musuba na kati ya prison monde des ténèbres Nzamba za kunate mais ça na batu musuba na kati ya prison o bazana ngo Nzamba zali et lingo ba ketoza na deux prisons prison ya monde des ténèbres ya Satana o ba condition na kati pona nini pour peut-être ya buzoba oyo salaki buzoba moko bo esala maki na kati ya vie na biso oto yeba ki te to koti na kati ya prison ndengwala mais tant que recevoir Jésus Christ comme Seigneur peut sauver Bible talisi biso ke makila na Yesu Masia et bi na ko effacer acte nyon surtout ordonnance nyon so o ba koti sekina na kati ya prison na je suis libéré au nom de Jésus pour na comprendre que liloba na Nzambe ya franchi bo mo nga pe libérer nga na kati ya prison wana et puis nazo tambola selon ezali liloba na Nzambe na kati ya bo mo ngai Joseph na kati ya prison tous ces alaïka pour préparer ni li pamboli ya libota na ye ne atamboli na kati intégrité et c'est que to yeba ke bato bazambenga mi ba Joseph ba koko kota na ba difficulté donc prison ya Joseph andimi yango na likambo ya salité likamo ya salite andimi yango donc quand ça ba difficulté moko bo komi na kati ya vie na yo za Joseph ba problème ozo passer o ezali be bref mon bo na kati ya vie na yo o accepter ngo lobi ke na ko percer na Nzambe na ko céder te atambala moko te que diable asala ni a profiter na kati ya nini ya o ezali ya passe e komelinga te na kati ya vie na nga mena percer na kenati na suka Nzamba ko tika ngata ozala na nga ba lobi Nzamba zalaki na Joseph na kati ya prison a pambola ki Joseph na kati ya prison mais ki Joseph akoma ki chef aza prisonnier mais azali chef kaka po akutana na bakonzi na kati ya chef wana na kati ya prison wana po lisakole sala nini ekokisama destiné na yesa nini ekokisama Nzamba memaki ye po ayebeke bakonzi mo bosa nini bakokota na prison Joseph Rosani ako interpréter o ezali nini songe na bango Nzamba za na makambo ebele amen ana makambo ebele o ya salaka mais c'est ezaka likambo yo comprendre peut-être difficulté mo ekomi na kati ya vie ya mutu oni ko céder
nzamba ningo tesa biso que to cédé mais to percer longo na ye, to percer avec intégrité dans la parole de l'Éternel, et l'Éternel s'élèvera pour confondre mutu nyo surtout oya koko kota na destinée prophétique kati ya vie na yo pour a détruire wana mutu na ye mo zanini akoza la détruire dans le nom de Jésus. Tozu Bible na biso na kati ya mukanda ya Exode 5. Exode 5 maman na dit no koko tanga na kombo na Yesu Masia. Amen. Amen. Tobandi na verset 1. Moïse et Aaron se rendirent ensuite auprès de Pharaon et lui dirent: Ainsi parle l'Éternel, les dieux d'Israël. Laisse aller mon peuple pour qu'il célèbre au désert une fête en mon honneur. Pharaon répondit: Qui est l'Éternel pour que j'obéisse à sa voix en laissant aller Israël? Je ne connais point l'Éternel, et je ne laisserai point aller Israël. Ils dirent: Le Dieu des Hébreux nous est apparu. Permets-nous de faire 3 journées de marche dans les déserts pour offrir des sacrifices à l'Éternel, afin qu'il ne nous frappe pas de peste ou de l'épée. Les rois d'Égypte leur dit: Moïse et Aaron, pourquoi détournez-vous le peuple de son ouvrage? Allez à vos travaux. Amen. Que le Seigneur soit béni. Awa Bible ezotalisa biso Moïse na Aaron nzambe aponaki bango po abakoka ko libérer o ezali peuple ya Israël. Na kati ya destinée prophétique ya nzambe oyo alobaki na kati ya mukanda ya Genèse. Na kati ya mukanda ya Genèse 15 Bible ezotalisa biso ke nzambe ayebisaki Abraham. Ayebisaki ke abike ba descendant na yo bako se retrouver na pays moko étranger. Alors na kati ya pays wana tant 400 ans ko kanganza merosani na okene ko libérer bango. Et tant bakobima na o ezali ni na bozwi kati na bango. Elingi ko lobake il y a des prophéties makamsu na kati ya vie na biso okoza ozomona mais nzamba sa lobelaki o depuis kala. Alobelaki o depuis kala likambo boye ko komela yo menga nzambe na kotika yote na ko intervenir na kati ya situation boye. Peut-être qu'on se perdre le bic et le camouboy comme l'ingay nzambe atiki ngai abandonné ngai pona nini ezandre mon père Jacob bande ko lela tangu Joseph azalaki te abi nzambe mwana wana vraiment na lingaki na motema na ngai nzambe mwana na vraiment boye yo vraiment on saki vision mo na kati ya Joseph ke akozala oyo azali lipamboli obiso nyonso to na Israël to ngumba melaye mais ndenge nini lelo yo mwana nanga kei babomi ye na moni même pas yete matanga na yete. Donc Jacob azaleka na matanga Joseph alala la mukaka na matanga kaka Joseph kati na ye mais yeba kite ke Joseph nzamba zo batela ye ayeba ite ke nzambe wana bimisaki vision wana na kati ya Joseph nzambe wana koko tika teke Joseph asala nini a se perdre kati na ye po Israël obateke nzambe akosi ngai ndenge moko pe ndenge ezalaki ke no nzamba salobaki ke eza na likambo moko boye oyo kokomela oyo ezali nini bana ya nzambe oyo bakotaki na kati ya Egypte oyo balandaki oyo ezalaki nini Joseph mpona komona souffrance ya Joseph ememelaki bango bénédiction na kati ya Egypte komona na bénédiction ememelaki bango na kati ya Egypte Pharaon akomaki jalousie akoloba ke peuple bazo se multiplier mingi ke baba osala nini bayo ko botela biso bokonzi awa akomi ko nyoko la bango akomi ko mema bango na kata souffrance moko koloba ta pesi bango ba travaux moko ya pasi pona osala ni ko maltraiter o ezali nini peuple à Israël bana na nzambo bi ke soko ozali na destinée prophétique na kata vina yo ata ba maltraiter yo lelo mais bakango ke soko tikali intègre nzamba otika yo te akokisa bilaka na kata bomoi na yo ndelo ko lelo biso bana na nzambe ezali ke soki to komi na ba problème na ba difficulté kati na biso tozo koka lisusu te to sala ni to céder to mona ke nzamba tiki biso. Dieu n'a jamais abandonné les intègres. Dieu n'a jamais abandonné les élus, il n'a jamais abandonné les fidèles. Est-ce n'a jamais quoi abandonné ba intégrité? Abi je t'abandonnerai jamais, je te laisserai jamais. Na kati ya souffrance ya Israël na kati ya Egypte nzamba bande komona mais loko ezaki prophétie mama na dit nzamba sa lobaki yango azaka toujours nzambe
eza makambo mususu soki nzamba salobaki okoleka na nzela wana oleka na nzela wana. Donc bana nzambe balingaka ba prophétie o ezali ya malamu so ya mabe ebimi bien likambo ebimi lemso ni mususu ebimaka ezali babina so o ya malamu to sala ni to bondela nzamba ko kisama o ya mabe to sala nini to condamner yango. Maman Deborah, siko ndenge nini mutako yebake azana kata destinée prophétique. Mutako oyeba ndeni parce que Bible ezali claire te maman. Et bien ça makamso ezali nzamba sololanga na mutu ye moko personnellement. Nzamba ko sololana yo pe en public boui. Azui loko la peuple na ye nini en témoin. Ozo monde. To baloko la topesi loko l'exemple. Nzamba sololi na Joseph. Ezaki na solola ki ne ye moko te. Nandoto. Nandoto. Ozo mona. Ngala ba vraie prophétie nde yango na ndoto. Ya ndoto ndenga na lingaka. Parce que nzamba paraître na ndoto oza vraiment sûr. Ezate que mingi ba négligeara mais pour baza na connaissance sa parole ya nzambe kati na bango te. Eza lokola Abraham nzamba bimela ki liboso na nini. Ndoto. Ayebisi abike quitter o ezali ni pays na yo, quitter patrie na yo, quitter libota na yo, bima kende. Ayebisi ye Abraham asali nini? Accepter yango non et tango nzamba accepter yango asali nini atamboli na nzambe bon eza mususu pe ezali lokola ke prophétie ozoyoka nzambe a utiliser o ezali basakoli apesi bango maloba alobi prophétiser balobi lokola mutu lokola o ezalaki David na mutu na alobelaki ne destin prophétique na ezalaki Samuel nzamba tindi Samuel alebisi Samuel abi Samuel ozomitungisa pona Saul pourquoi ngana sina tika na mutu na za susu na yete kende na libota Ezai kende kuna ndesika ngana sina poni mwana moko kuna oyo ngana osala ni na kotomboli na kata trône oyo ko remplacer ye omona pesa ki ye isakoli tango apesi isakoli Samuel aketi akeko loba ayebisi David siko tango ayebisi David ayeba ya monte ayebi déjà que basi basali ba pointenga babi ke tango Samuel alobeli David likamona a wendre ye balobi molimo nzambe be ko saisir ye na miso ya ba sacrificateur pe ba ndekone ya famille ba monaki pe ba confirmer que oui ya solo que nzambe aponi o ezali nini David siko David on se comporte ndeni David a se comporta qui se garda ki katina ye ozomona eza ndengwana donc eza makam susu soko yebite eza nde mususu mais soki déjà nzamba sali yongolu abimisi prophétie ou bien yebiso likambo moko na ndoto comprendre ndoto na te ko ka musala nzamba sosolution ke ndoto yo loche lingi bo ezali bo okosala ni oyeba siko ko se conserver oko se conserver mama Nadine oyeba siko nini ngotambola ndenge nini. Et ça, on peut pas y moment Nadine Babi a prophétisé peut-être pendant que Oba la Moussala Nzambi. Les Moussous au banner aux gens, on a vraiment la Moussala Nzambi, la Moussala Nzambi wap. Peut-être les peu Bozaki n'a papa, Azaki ne Moussala Nzambi l'air wanate. Aux hommes, au monde, comme ça, les prophéties me soutenaient Bazolo Bango. Donc, au monde, en côté, ça, Balobi n'a que Oba la Moussala Nzambi. Mais Oba n'a papa Zali Moussala Nzambi. Mais ce qui nous donne en considération, Katinayo, on se préparer en conséquence. Yakoloba kenazo se préparer na kozala moi si ya serviteur de Dieu. Ozo se préparer katnango. Nga bandoto nyuso na zona vina nga ba profession na zona vina nga. Na kimaka ngo meta na kotsi makolomi bale na nzambe. Nazo se préparer na o ba profession nyuso. Bandoto nyuso na o ba lotela ngai. Ba yebisa ngai na se préparer kanango. Na se préparer nango na kati ya vina nga. Koya nanga na kati Europe ezaki disakoli. Na luki na yati na koki ko yate mama na di et tant on a koki ko yate na ndenge na luka yaki ba skokenga de gauche à droite na luki na kima o ezala kinini appel na ngai on nzamba bengelenga na salela ye bisika na ke ko kima nde bisika nzamba ko kangelanga lisusu kuna abungi selingai o ezali passeport na kendeki na ngoke pona kotisa abungisi yango enzamba tindelinga mosala nzamba wuti na mboka na so tina point no bisika na zalaki alobisi ayisi pasteur on a bi pasteur ezana mwana mwasi moko azana ndaku na yo awa azokima appela nzamba za Jonas bo bengela ngai ya etango ba benginga lobina yo zo kimo za Jonas ozokima mais nzamba yebisi ngai na yebisa yo ozana poso okende poto so lobe forcer okende moko zonga na mboka na yo na zeng ndenge zabu ayebisa nga clairement abi soki ondimi nzambe akosala nini akofongolelo porte et puis tango okende poto okofute loko moko te nini nzambe reprendre en charge kaka ndenge ayebisaki ngai ça a pris du temps ezwaki temps kanisa lisakole basakole ngai na 94
et qu'on s'est réalisé na 2008 ndenga na nyati makolo nga première fois na poto. T'as combien des années? T'as bané belé à bané. De 94 à 2008. Na osela. Dans la prière, intégrité, na kata musala nzambe, na évangélisation, intercession, na salabo, toujours na zo tambola, nzamba tamboli nanga, tango sikoyo, moni tango sikoyo prophétie et kokaka. Ozo monako, monde des ténèbres ko s'élever. Et qu'on s'élève le monde des ténèbres et s'élevant na katia vie nanga na nemo kolobate. De loin comme de près. Bana ba proche o yo la la kolamuka na bango ba telemeli yo. Donc ba telemeli yo ba kale yo. Siko yo mutu siko ndefoye ba siko ndenge nini na kosala ndenge nini. Pona sali na longa banguna nanga bazala nini bazala renverser. Nde loko nde yango na biso to yebite. Israël za lokola Israël za ki tas konzamba loba kinini. Abima no. Abima Pharaon asali nini atelemi. Alors, il y a beaucoup de nzambe wana te. Au moins, na zo saboté. Ayebi kutu ayebi na beaucoup de nzambe wana te. Mais ayebaki pété maman de moi. Ayebaki na yazo sala saboté. Tout pouvoir vient de Dieu. Au moins, Pharaon azam muto sera comment azaki roi na kati Égypte nzambe ne mutachaki. Parce que ce total les rois Pharaon o ya liboso ya kutana kina Joseph à se dépouiller qui a pesa qui ba bagine ba chaînette nenyo so pesa ki Joseph andima ki que le Dieu de Joseph le Dieu des ya bana Israël azali nzamba bonene atatola ki yango andima ki nzambe ya Joseph à se dépouiller qui a pesa bilone ne soit pas Joseph. Ya yeba ki yango bien et c'est lokola batu komoni za lokola batu lokola mobutu na biso bazali pe ba Pharaon moko ondima nzambe moko ondima nzambe te amoni ke na trône ne lokola vandaki amoni ke no ye azali nyonso tu ma yeba ki ke nzambe ya Israël azan nzambe aza munene donc abetaki ne kara mais ça ba bisika musupe batu ba mi kotisa na bango et sengara te ba mélanger donc ça veut dire que ceux qui a eu bonne nouvelle musufa rejetango parce que aza déjà na kati ya mouvement mususu. Kasi yango wana te même nzambe ne mutu aleki makambo nyonso tu likona nyonso mama yo muto yo za na destinée prophétique na vie na mama Nadine et l'autre tozoloba ko il faut te prendre conscience eloko moko Israël na kati ya persécution Israël na kati ya ba travaux durs Israël na kati ya souffrance atikala ki ferme Israël atikala ki ferme tozo mona même basi ya eba hébreu na kati ya Israël leur pharaon alobi ke non so baba niko bota bana mimbali bobo makabango tout ça basi na baloba kini basala ki angote basala ki angote mais tala ndenge nini bazaki na oppression moko na kati ya Égypte ne bazaki na oppression kanisa roi pesa mitindo yo sala ngote ezala kwa lelo ninyo yo Marco apesi mitindo à cause de musala ko mona bato non na perdre musala na ngate tika na sala kaka tika na mikotsa bo tout ça. Mais les exemples nous montrent que bateau bazali ba photocopité bazaki pe bana popité ce sont des gens où ils allaient réalité la Bible les allaient le monde ça c'est que réalité Pharaon Bible les autres ça que Moïse na Aaron ba ko affronter où ils allaient Pharaon nzamba sa tondisa ki bangoti soki tozondi maketo na présence ensemble nzamba zo tondisa biso to bangeloni tu dois affronter il faut to affronter makambo na kati ya vie na biso ah oui pona nini bateau ba affronter ki makambo biso to ko affronter makambo te le bateau nde bazaki ba bateau o bazama bende biso nde tozani misuni ah mais non c'est pas ça et ça ne loko zo bebisa o ezali ba destinée prophétique a bateau ebele na kati ya bomwe na bango o wana ezali bible ezali science ezaka nini wana tout ça non bible ezali ye moko nzambe tango atie bateau na kati ya bible azo témoigner bango bazo yebisa biso ezali une bonne exemple to sani to landa yango to landa ngo pona koloba ke na destinée prophétique même na kati ya persécution soki nzambe alobi ke yo akopambola yo basi lokola ba hébreu wana bazali basi oyo bazaki na destinée prophétique Israël azaki na destinée prophétique mais telendele nini ba oppression ezalaki mais basi na balobi nini biso to saila makambo te balobi nzambe na lola saki ni apambola ki bango apambola ki bandako na bango libota na bango pourquoi parce que batikala ki ferme. Maman Nadine, la fermeté dans la parole de l'Éternel, c'est une puissance qui libère. C'est une puissance qui libère. Pendant que Moïse bazala qui ferme, liboso a Pharaon, bakoka ko cédete. Bakoka ko cédete parce que bazoa qui ainsi dit l'Éternel. Nzamba lobela ki bango parce que comme qui tant oyo Israël abima na kati Égypte. Donc bakoka ko cédete ta mukete. Tant nzamba sa une décision. Pourquoi oyo tozomona oyo ezali Daniel na zoyebisa chef intendant ne m'oblige pas de manger ce que le roi t'a dit. Ne m'oblige pas de boire ce que le roi t'a dit. Pourquoi il a dit ça?
parce que yeba ki bien que nazana destiné prophétique na kata vinanga. Muto yebi que nazana destiné prophétique na kata vinanga. Pourquoi je peux me laisser? Na kostimisika pourquoi? Pourquoi je peux me laisser? Mais non, yango na moni soutien tolobi qui ne m'oblige pas. Et ça ba tout sous obligé bango li kam na kata vina bango ba céder a baby si destiné prophétique na kata vina ye. Pas obligé yo. Si ko nanya ko subir conséquences. Et ça muto obligé obeza yo. Donc Daniel ceux qui ba raisonner qui font appel à raisonner. Ceux qui ba Moïse ba raisonner qui font na raisonner. Bon raisonnement na biso c'est sikani. Donc tant ba solo ba makambo solo na kati église, ba démon ba ko yiba bat mayele ba ko yiba yo mayele ba yibi yo lipamboli na yo. Mais non, ça se passe pas comme ça. Donc sengeli to yiba na kati destinée prophétique na biso, comment on peut marcher avec Dieu. Donc on a na kati pour le lezaïga non qu'on ngai. Et tata mo sinanga na zan document, on moninga biloko anako, on moni to za na beta poko biso ne photo bomo abandoki. Maman a dit na o peso témoignage ya mutu mususu te ngai moko. Tangu nzamba lobaki ke ekomaki tango ngana bima yo oye liboso na ngo lobi o empêcher ngai elingi koloba ke nzamba otali soki azaka nzamba Israël te mais na kota la kati alliance à Israël. Amen. Patu o nyonso tu o ba telemela kingai ponga na ya na Europe te mama na din landa ngai pe ba msu baza envie ba oyo kangana na oloba makambo tango yo nzamba s'éleva. Nzamba s'éleva mama na di na o basaka makam na nkuku ba mususu nzamba fongolela bango mabele ba zinda mama na di na luka nzambe la kata bomwe na ngai na luka nzambe na chanza ki forme prière kati na ngai parce que comme ki tango na nzamba sa salini a ça peut déjà ordre bima makambo mususu ezali te nzamba okita te mama na di nzamba pesi na zui o ezali ni na zui o ezali invitation ya o ezali ya UNESCO et sengela ki na ya na conférence aw complication côté ça la boyezo ngi sabotu sa maman a dit na changer forme prière nazaki na jeune nazola na se na bina la suna sete na comme govana na kiti to sisi prière 3h30 na vani na kiti kane omonga na vani na kiti boy na zui tabore na tchela tche makolo na vandi boy na bina la ka bunzambe na ça posa la révélation de sangai pourquoi eloko ni ne telemi nzambe tango kokinga na bima eloko ni za ko empêcher wana na sina zui de on a sina zui ni ozali de caché ya refi na kata ya passeport na ngai maman a dit na mona nzamba bimela ngai nzamba donc nzamba memingai a meminga tina ambassade à France na koma na ambassade à France na mona batu na kati ambassade à France na oya mboka wana na zalaki na ya bandeko na mindele mama na di bazo bunda ba wele la passeport nanga mama na di na bunda bitumba tina sutumuka na tongo na koka bitumba wana ti batu na maboko na bango bakangi passeport nanga kabi tiens makamnenga na zo mona boy mama na di na changer forme à prière na changer forme à prière na bin kolo omoni makambo na moneli na somba huile d'olive na tombola likolo na bondela na bima libanda na sala secret na bisenye mutu nyonso tu ya telemelinga na binga na bima te ngane siko na osani na obimisete me ngane na okotela libulu allez kota na bila zindisi bino nom de Jésus ngana zo bima na okene mission évangélique pendant que de ça le commerce te ngana zo kene kote milimo zo zela ngai kango la mebiki sama yo siko telemi na destinée prophétique akata bomwe nanga pona ko empêcher nga chilumba ya kotelema a otelema mama pona baneko ya commerce te nzamba telema mama na dini nazaki toujours na kati ya mabondeli wana na moni ndoto lundi na komi jeudi na lali na moni elombe mobile la telemeli ngai nekande na sisi prière na vani na kiti boy na lali kolo a telemeli ngai boso abi nga bi Deborah nga na zo pitinga bien naza fatigué abi Deborah réveille-toi prends ton passeport maman ni kaka na pongi na chelo boko na nga boy na zo ba chelinga passeport na boko ta na kangi passeport na damuki mbala moko loboko okanga maboy na banda prière na tomboli loboko na binzambe na lola na sengi o merci opesinga passeport no ba opesinga visa vendredi na keza ki mukolo ba benga ngai na kene kozwa oezaki visa na ngai na kene kozwa passeport na komi bo embouteillage na nzela na ndenge moko koloba te embouteillage fo bakanga ngai fo na voyager dimanche mama na di yesu azana bomo na lobi nzambe na lola kitisa oezali soda moko apanza bato abisunga la lekana na kene na ambassade nzamba ki roulage sika uta na yeba te ba pesa biso priorité biso batali boso na komo bazo kanga ambassade na yebisi message j'habite loin je suis au banlieue s'il te plaît policier na talinga botia bikota akocha kangi porte na kota bo ba benginga mama bi yonde mutu bonga bia ya ko signer bana ya ko signer vise pesa minaki na bengile kina mobile pasteur menga pasteur na okende me batonga na moni na kati ambassade
Batu wana na bin kolo alikolo mabele fungwami. Ba osindanga la ke musala nzambe. Na oke na ozom. Leki na ngosiranga bizelo ko yoka basango. Mama de makambo na oyebi salama. Sango pesama ngana kenda. Na lingi kolo bake tembo Israël a comprendre que kayaki déjà nzambe aponi ki alobi ke non ndenge ezali bobozo bima na kati Égypte. Donc ba Moïse bazaki déterminé pe bazaki ferme liboso Pharaon. Ba koka ko cédé. Ate Pharaon lobaki na bango bakokaki jamais ba cédé te ke omoni Pharaon ngaki négociation ba négocier na Satan te mama. To négocier no likambo. Négociation ezali te so nzamba lobi ke abike kene ko fongola mpate na ngai so batunye loba mukolo na mutu alobi siko to komi siko to koma ko négocier no tikela ngai atana pendant 30 minutes na ko négocier na yote. Na ko négocier na yote ba Moïse ba négocier ki te pourquoi ngana ke no négocier. Il n'y a pas de négociation. Négociation, c'est le temps de Dieu, c'est le temps de Dieu. Et ça question à Moutou à comprendre que na kata destiné prophétique na tango koki na sala nini na telema. Et si kana moni ke oui na tambola ki malamu te na détruit na yebe ko abiser na yebe ko baby ça ezali ki alliance na ngana nzambe. Na mizongi ça peut na zo décision na ba que c'est fini la récréation avec le diable. Ça tana basakana na ete mama na ngai. Parce que Moïse a vendu dans le Pharaon. Moïse a yebi Pharaon malam mama. Obi mutu mususu ko loba na ye mais Moïse a vendu na Pharaon a yebi ye de a zete. Ezande moko na aronte Aaron a yebaki Moïse a yebaki Pharaon te mais mutu a yebaki Pharaon malam ezaki na ezaki Moïse. Donc ngi ko loba ke yo mona na nsambo yebi nzambe malam na kati ya bomwe na yo ne blague pas na kati ya destinée prophétique na yo te. Ko blague nangote yango nozo mona ke awawa nani Pharaon ndenga zoloba bike les dieux d'Hébreux nous a nani azoloba ke na yebi kutu yete na yebi yete na yebi nzambe wana te na tika bino bokende wapi bokende te aboy bokende donc niko loba ke na kati ya destinée prophétique mutu ezak na bato ba s'élèvera pona ko loba ke yoko pambola mate mais yonde mukolo o ezali prophétie ya vie na yo okoka ko comprendre que muto modèle ayelinga aende po baby sali pamboli na nga siko na kozwa forme nini nga siko na kozwa o ezali décision nini na kati ya vie na nga na ebande nini na ko eba na kosala mama Nadine tokobi na lobi ote na verset 4 na verset 4 Bible zolo bana bisoke et lobi na bisoke roi Égypte alobi na Moïse abi pourquoi bozo se détourner boyo zo détourner ba peuple boyo tout ça tika bango ba kelo sala ba travaux na bango donc malheur na yo pona Satan eze sengo malheur ya bana Israël pona Pharaon ezalaki sengo ba travaux diro ba bande ko sala po bango ba égyptien ba bana sala ngote ba kinela ki yango nini peuple nini ya Israël asala nini asala ngo donc ba monaki ke soki ye abimi atiki ba travaux banani ba osala ngo parce que même o ezalaki ninyo yo nani entourage à Pharaon ba bana le même Pharaon mais soko tiki bato ba kene banani ba osala misala oyo bango nde muto ba mesana ko salela biso misala oyo donc niko lo ba quelque part ba koko bloquer vie ya mutu ba commission esclave moko boye o salela ka bango likambo balingi teke o percer o kende na nzambe o koma na nzambe bisika o nzamba lingi donc o komi lokola travailleur na bango moko boy mais tant nzamba lo ba ke ba travaux en Sicilien on a travail wana na moli moto na musoni o travail monsieur za na musoniti eza na bato mususu bazwa bango baye na poto o monde to ya na poto mama ezali nzambe atinda ba ange ndenge ezali boy atinda ba ange na ye abikende na libota wana zwa bato boy mema bango sika boy omone banzo ki ba Daniel biso pe bazwa biso ndenge wana makambo bebi na mboka na biso obi bato boni mama Nadine oyo ngai na yebi ba banda démarche avanga mena tika bango na Kinshasa na oyo biso likambo so bazebele na oyo yebite ozo comprendre ba pe ba kufa sango ya ba msu pe ba kufi ba yete mais tout que ne pas être zonge pe mama Nadine ngai muto nazali sélectionné lokola ba Daniel naza sélectionné lokola ba Daniel que l'air makambo salami na kati ya Jérusalem Bible lobi na biso ke roi lobi bokene kolukelanga 4 garçons na kati ya nini ya Jérusalem o baza mayele pe baza kitoko baza sans défaut donc nzambe wana muta simba ki motema ya roi po ba kende na libota Judée parce que libota Judée bazalaki na destinée prophétique
Peut-être les makamoko comme qui na Jérusalem babi ah mais nzamba promettait qu'il soit élévation. Si comme makambo e komi Jérusalem bakangia on a maboko nani ya ba Babylone. Biso to suka wapi. Nzamba avandi da kita bokonza likolo azotala ka bango nde baba na ekoloba yo na ngato yebite. Nzamba habite. Yo roi na opeso mitindo babi oya simba ka motema ya roi Nzambe. Oya manipula ka ngwe Nzambe. Nzamba manipule motema na bi yo o travailler kana banganga na yo te mais zoape batu atana pesio bato ba komi ba ninyo ba esclave na yo mais zoape batu mususo travailler na bango bakiko pona ba na mbali wana. Mais tant ba na mbali wana ba yena kati ya Babylone comportement na bango ezaki ndeni. Comportement na bango ezaki ndeni. Nde loko biso tozoyeba te yango wana. Nga na ye na poto mama Nadine, ne na ya buzoba nyonso tu ya poto. Ezala vin, ezala nini na kota ngoti. Na olobango clairement pe naza libre ya koloba yango. Ne nazali boy. Po mutu akoloba ke no mama Deborah makambo alobeza lokuta na amona nga na ndako ne na kena ko sala buzoba kuna, bieto kuta na kine na nganda moko boye, ou bieto sala kine buzoba, aloba langa ke na sala kine buzoba. Donc la conscience nangai, combien de serviteurs de Dieu bazana pour ça na pour toi? Pe baza intègre balé kingai. Na kati intégrité na bango na alliance na bango Nzamba lingi bango na ndenge moko koloba ta lova bango. Mais nan bazo opportunité te ko na poto te bazana pour ça oya. Mais bazo opportunité te. Et belé bazali mama nati. Bako tambo na la crainte en Nzambe. Tout le monde a bateau bazo bébi évangile te. Mais bateau bazana intégrité pe bazana no belé. Nan ba se fléchir te bazé belé. Belé. Bazé belé. Mais ce qui biso parmi bateau yo Nzamba bimisi biso mama nanga to ya na mboko. Donc elingi ko ba to sala babuzo bezanga tina. To ya vraiment to sala ba n'importe quoi na kati ya mboko. Na vandi kaka bona la mukitongo moko boye na sala buzoba moko bona kati ya vinanga. Donc mutu nanga pe osabi ante hein. Elimpi ko ba ke mutongo ayebelo oni na yela awa. Ayela ngote mais Daniel ba yebaki. Yangona ba lobaki ne m'oblige pas. Donc personne ne peut m'obliger de faire le mal. Donc so na sali comme na conscience na bi comme ina osala. Et ça n'est pas donc bah oblige à moi nous a moi na muke mais moi non déjà ça y est bien à qu'on soit biloko na frigo à sali boya ke na wenza somi biloko est-ce que bah oblige à bah obligé était maman Nadine bah oblige à muto za pa mupagano un chrétien bah obligé à ça le cambote un chrétien bah lobi na biso tozana un homme animal et un homme spirituel. Un homme spirituel c'est quelqu'un qui est bien enfermé. Oya yebi ke eza ma beza mala Nzamba teli biso deux chemins. Tu veux la vie ou bien tu veux la mort. Quand tu veux la vie, tu aimes Jésus et tu marches selon la parole de l'Éternel. Eza ndengwana. Mais so lingi kufa mais sali le makamwa satana. Ba obligé au côté nkati makamwana. Mama Deborah ba réalité pe amboko yo et obligé pe batu mususu ba bunga ba destinée prophétique na bango. Amen. Eza bongo. Eza ndengwana. Makambo lobe eza bongo. Mama Nadine, omoni kolinga Nzambe ko tolobaka ndengwana. Moi j'aime dire na lingi Nzambe la. Mama Nadine kolinga Nzambe, olingi souffrance otambola na Nzambe. Tolobaka ndenge wana mama Nadine tolobaka ndenge wana omoni ngande kono na Nzaboko naza mie place o yebiso ke ta muto lobi alingi Nzambe faut souffrir na Nzambe il faut souffrir na Nzambe tango lobi olingi Nzambe ko faut souffrir na Nzambe ba chrétien lelo bani ko souffrir na Nzambe te ba chrétien lelo bani souffrance na Nzambe te pourtant to tangi na Bible bato ba souffrir na Nzambe donc bazape ba mabatate bazape ba ngulu te. Ah mais oui, baza mambatate, baza pe bangulute, baza ka batu lokola biso. Mais ba boy ko céder. Tu comprends? Ba boy ko céder bon Nzambe kati na bango. Mais so lingi na Nzambe te, lingi Nzambe pon intérêt moko boye, pon Nzamba salelo boye, pon Nzamba salelo boye. Mais biso to linga Nzambe sans intérêt mama Nadine. To ya wako, to kuti ba moni ba réalité ozolo bana ko biso pe to kuti yango. Na kuti ba réalité wana. Mais lokola na lingi Nzambe natali bisikani ninga na wuti natali makamuni Nzambo asalelanga na bomwe na ngai natali baninga na nga boni oyo bakufi ngai natikali na bomoi nalobi je vais souffrir avec Jésus to boy ko fléchir na boyi mama na ngai na boyi na ndimi na lia lipa ata na maya lobo mais kena ki rolia musuni na céder Jésus na boya ngona vie na ngai donc elingi koloba kene soki Nzambe a permetaki ngai na vanda ba ne belé boye na mona pasi oyo pe na parcours na ngai ne na tamboli na Nzambe donc Nzambe alingi ko faire enseigner ngai makambo etangi na Bible pe bato makambo balobaka tout ça na moni bango ke balingi na bango Nzambe te mama Nadine balingi Nzambe te poso lingi Nzambe oyo ba souffrir na Nzambe kolinga ka Nzambe na tango ba fleur te mais linga pe Nzambe na kata nini ya souffrance eza ndenge wana il faut tozala bato yo to lingi Nzambe
na tango apasi pe na tango abisengi nzambe alingi kotalisanga ke malgré to ye na poto moko passé o ezali nini be preuve na kati ya vie na yo mais linga ngai apprendre à kolinga ngai po ba utumini so mazomona na poto eza na ba réalité te mama mutu muso aza na poto atoka mai na cantine akene pa vazenga na monyango na eza mutu abete ngali solo te mutu ana poto mai ekangami aoke toka mai pa batu mususu batie ba bidon o biso to teke to bana soma to bana tana ngola ko na kishasa batie atie bidon na kati ya voiture ake ko toka mai aye nango nzambe to na otala makabwana na vandi botinga bi anga Deborah nzambe merci pona toka mai oyoyo na Angola kuna me ana poto na toki yango to no de Jésus pe na toka ngote amen eza ndengwana c'est comme ça yamona omoni pourquoi maman nandi pourquoi nzambe azotala sanga makamnyo so tuana donc nzamba talisinga binanga ki peut-être yozole la passe Deborah mais yo na poto yo toki maite mais tela muto azotoka mai mazanga na poto azana poto mai kangami ye azosenga biloko kolia na balabala ozomona mais ngana ye awawa neza bona tikeli jamais ko kufa nzala tambala moko te neza boete na comité ke longe tenga mi pete loko moko pete mais nzambe na bolingo na ye na kati ya be preuve nyonso tu on a lekani nango na lebisi toujours nzambe que je t'aime. Même quand je pleure, je dis que Seigneur, je t'aime, ne m'abandonne pas. Sunganga Seigneur, sungangai, na lingi yo nzambe. Na moni tant to confesser, moi tant to confesser que Jésus je t'aime, Jésus na lingi yo. Donc ozo lobane na mon côté, ozo lobane na katia motema. Alors nzambe zo kitambala mo pona osani, pona ko soutenir yo. C'est très important. To tangi tanga 5 na 6 to zo kendo komina presque na suka. Pharaon dit: voici ce peuple est maintenant nombreux dans les pays, et vous lui feriez interrompre ses travaux. Et ce jour même, Pharaon donna cet ordre aux inspecteurs du peuple et aux commissaires. Vous ne donnerez plus comme auparavant de la paille au peuple pour faire de briques, qu'ils aillent eux-mêmes se ramasser de la paille. Vous leur imposerez néanmoins la quantité de briques qu'ils faisaient auparavant. Vous n'en retrancherez rien, car ce sont de paresseux. Voilà pourquoi ils crient en disant: allons offrir des sacrifices à notre Dieu. Amen. Amen. Au moins ni Pharaon bengi bana Israël. Bayuma ba paresse moko boye. Boko mikolo bakala ke o nzambe na bino yebisi bino bokende bokende offrir bokende osale ba sacrifice bokende servir et tout ça. Ayebisi ba commissaire ayebisi ba on a ba inspecteur ayebisi bango ni albeke vous leur imposerez bon imposer bango. Bon imposer bango. Donc imposer bango vraiment ko ba continuer passer wana kati na bango. Abakisi lisusu. Donc likambu oya yo donc ozomona ngweza likambu ya mutu moko te likambu bana Israël inspecteur o ba commissaire bango nyonso tout ba s'incliquer na souffrance ya nini ya peuple à Israël. Ba s'incliquer ba imposer bango o ezali makambo bango balingi yango te. Mama Deborah muta kanisa linga bima na souffrance ba délivrer ba délivrer bango albandi ko bakisela bango. Ba bakiseli mutu ndengwana est-ce que na ba peyo to salio est-ce que akokanga maka na nzambe to akotika. Mais biso pe ba bakiseli biso ba souffrance. Kaza bakiseli ba souffrance ko to tala se ba okomati na suka. Okomati na suka. Nakolanda Yesu ata na pasi nakolanda Yesu mama Nadine omoni ba travaux nyonso tozo salako so lelonga na bina bima na nzambe yebaka ngo ki eza po satana vraiment récupérer nga na ninga olobate a récupérer nga na ndemo olobate mama Nadine eza ba souffrance mususu nde to tamboli na nzambe boyoko o nzambe te me monde des ténèbres imposé yango imposer yo ba utiliser mutu moko boko pour faire souffrir yo le monde des ténèbres a utiliser mutu a utiliser mon pagano te a utiliser ka mwana na nzambe pour faire souffrir yo ngana vivre makambo na nazo lo baboko nazali référence à témoignage tant dans la Bible nazo se retrouver na makambo ebele donc je suis mieux placé ya kusababi on donne ce qu'on a. Peut-être mutu moko boye na kati ya vie na ye nazo bana poko na lelo ba imposer une souffrance moko boye o nzamba imposer te souffrance ezaki nzamba mutu imposer kyango ezaki Pharaon mutu imposer kyango
imposer bango souffrance. Et il na destinée prophétique. Il y a il y a des gens que le monde des ténèbres pour imposer biso ezali ba souffrance. Et si ko il peut-être likamomoko linga ko salama na inane mais ebendani ba ane milai pona nini po eza na batu moko o ba na chemin na yo ba imposer o makambo moko ba imposer o souffrance moko ba difficulté moko bona kati ya vie na yo mais eloko ya malamu Israël a aimé Dieu. Ata ba imposa ki ye ba travaux durs mais balinga ki nzambe. Eloko munene mama na dine ezali bolingo ya kolinga nzambe na kati bana ba imposer makambo wana na kati ya vie na yo mais na yebisa ki Seigneur quel que soit bato ba imposer nga pasi na motema nazo lela boy mais nzambe na lingi yo. Na lingi yo nzambe. J'ai confessé ça nazo tambola na nzela nazo lela ma miso zo kitanga na bi Seigneur je t'aime. Mais je te dis une chose, jour et nuit, Jésus, je t'aime. Même quand je priais, je disais, Jésus, je t'aime. Je criais moi-même dans la chambre, j'ai dit, Jésus, je t'aime. Tu es un amour pour moi. Tu es un homme plus que tous les hommes. Je n'ai jamais vu un homme comme toi, Jésus. Aïe. Je suis reconnaissant de cet amour que Dieu m'a montré, que ce n'est pas moi qui ai amené ces souffrances dans ta vie, Déborah, mais ce sont des persécuteurs. Il y a destiné prophétique à vie na yo. Ba luki batumoko ba koti na kata vie na bango pa ba faire souffrir yo. Maman ni batandenge wana souffrance modèle les ozongela bango. Grave. Ba msu na tika bango kuna ko ngamo na koti na ambassade na lobi nzambe na kangi ambassade. Na vi bango ba zo visiter. Ba zo pe visiter. Ba maman a dit soki ba bongo limité mama la muti ba oya na potote. Parce que ba ye ba weso o persécuter sous ngai. Maman a dit mais ça ba tumususu ko ezaka bana na nzambe pona ko lobake ko za la canal ya oyo satana salela yo te po okota na kati ya vie ya mutu te. C'est pas bien. Omoni Pharaon aza mutu aza satana ndenga aza bozo représenter ezali bata monde des ténèbres ezande mususu mais ça ba makambu mususu ba persécuteur mususu baza na kati ya bana na nzambe donc oyo satana koti na kati na bango donc nga batu nyonso bakota na canal na nganga na ya poto tenga na bonde na binkolo nga na koti ambassade omoni nga na koti ambassade bo bango na tie bango biki rouge bakota te po bakota nzambe ba bongo na mitema na ndenge ya malamu ata okende Londres ata okende Canada aza la persécuteur ya mosala nzambe mususu te. Tu vois, c'est très important. Si vous avez un tabac, vous avez un maman a dit, vous avez un mais bon, la rapé, attends, bon, na landela. Boni mutu boy, oh, te, na binana bongo amite. C'est belisa maman dit. Nana bongo, maman a dit, il faut pas bongo ama. Maman a dit, mais neni to rosa na kati église batamite mama be. Yebisanga. Tant que mon alibota Joseph faisait l'église en Zambé, n'est-ce pas non, il faut pas la corriger. Pour ça, va corriger prochainement, bah oye bah que non, n'est-ce pas bon on la paix pour ça en Zambé nous sauter. Bon, non nga ba nyoko linga, ou lenga na la prière à malam pour ba nyoko la papa Constantin na tiki na nga Nzamba sunga kate na prière wana te biso ça ba David. Donc nyoko linga na côté le mabonde na bi Seigneur, yanda mana shinda mana shinde. Kolo nga na ndimi na passer na ta oyo. Mais mo sel Nzambe mususu papa nyoko matin nzela muto te papa. Donc dresser ye malamu, éduquer ye malamu. Poison sa bêtise oté. Donc c'est très important. Donc ba imposer bana Israël ou ezali souffrance. Et lui ko ba na destiné prophétique à vie ya batu. Parce que imposer biso ba souffrance mususu on Nzambe kutu azakuna na katite. Tangu na Nzambe c'est comment qui déjà que Israël abima atika o ezali nini Égypte akende na ye mais bon presser Pharaon na batu na ye, na ba inspecteur na ye, na ba commissaire na ye, baza ko pesa bango ezamisa, ba inspecteur na ya solo, na o ya monde des ténèbres. Ah, to faut que na prière. Maman a dit, faut to bonde la. Oza inspecteur anen, ya butu bien ya moy. Eza loza ya butu ba kota ki na nzela na yo. Eza loza ya moy ba kota ki na nzela na yo. Donc sengeli oye ba ke non, les inspecteurs des inspecteurs c'est Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Les commissaires des commissaires, c'est Jésus. Il y a un côté si Joseph na kati ya prison. Nzamba talisi bango ke balobi Joseph Nzambe alandi na prison babi ke azaki béni. Akutanisi ye na oeza bakonzi. O bavanda kana nani na Pharaon. Balia kana ye, balamuka kana ye. Balotra te basali nini? Baloti.
bazangi ndeni ya kosala ni au moins lelo eza malamu ko soki nzamba memi on étape wana na kati ya vie na yo au moins on zotala Joseph azaki mama na prison te hein azaki active na kati ya prison azaki active na kati ya prison la muki bana nzambe lelo so mutu aza na problème ozwa ba problème na olakisi batu nyonso to bamona ke oza na ba problème bona boye tout ça po mobali azoya te po mabote ezoya te po na moni destin prophétique na vie na nekokisa mite na kati ya vie na te mama Nadine il faut kozala active Joseph azaki active na kati ya prison donc ba prison na biso toza nango ezali tozo bongisa bénédiction ya ba génération ebele mais siko so to lobi to se laisser elongeza la bati kati na biso mutu nyonso tomona ke oza na kati ya prison moko boye ekozala pe mabe quelque part yango na moni Joseph azaki active na kati ya prison atuni bango oh mais bino boza bondengeni te na lali na loti ndoto mo mais boye bisanga ndoto angote tango Joseph ayoki ndoto molimo na nzambe na kati ya Joseph ebandi ko interpréter ndoto parce que Joseph pa vandaki na kwena ye nga vraiment naza na intégrité nzambe vraiment tikinga kaka boy nzamba tikinga kaka boy nzamba zo s'occuper na ngai te au moins te ga ko bima na prison te donc ndiko lobake ba Moïse na Pharaon quel que soit bakokaki ko bakisa pasi lisusu na kati ya peuple ya Israël Moïse azaki toujours actif na Aaron Liboso ya Pharaon bazo lobele bazo bangelo komo côté bazo prendre autorité de kolona ye pe bazo lobele ba vérité bazo talisa ye ke nzambe ne mutu atindi biso otika peuple na ye alors que nos servir ye mama na di nzambe a libéré biso pour to servir ye to na mboko to servir ye te pour nani combien de bateaux batikali kuna tikali kambwa kayuana combien de bateaux batikali na Kinshasa ndenge zali bubakena pe bakayua mais bayibi ko servir nzambe awa bana poto nyonso tu États-Unis au Canada boyo landanga na malambo landanga bien ndesi ko nazo s'adresser na bino peuple ya nzambe nzambe na lola atindi ba ange bazwa biso ba mema biso awa mais pour servir nzambe faut ba benga bino na ba téléphone ola mukate lelo yaki prière te pona nini bazo tindika kaya ko tindika bazo tindika ya ko tindika vous allez rendre compte à l'Éternel un jour. Pour rendre compte pas dans Nzambe. Soki to lobi na bino makambo te tozo cacher bino to sunga bino te. Faut to loba na bino vérité. Ba Daniel balala ka pongite na kati ya Babylone. Ba Daniel bazaki ko travailler. Ba Daniel ba poussa bango ba gêner te. Ba Daniel ba poussa bango na kati ya ba vie de prière te. Mais ce sont des hommes bazaki bana mibalo yo ba yebaki Nzambe l'écriture. Bayebaki bien que toye na mboko eza Babylone. Babylone esika o ezali bokonza molili evanisa maki. Ba s'affronter na ba magicien kati na bango. Biso pe tozo s'affronter na bokonza molili na kati mbuka oyo. Mais tango lobi olale, tandeni ba malade etonje belé na kati l'église à réveil. Ba malade ya mabe o ezo boma bana na Nzambe. Oppression monde des ténèbres kiti na kati église. Ezo boma bana na Nzambe pourquoi? Parce que bana na Nzambe ba olala pongi. Bana na Nzambe bazo bonde la bango po ba ya église. Bana na Nzambe bazo bonde la bango po ba gêner. Bana na Nzambe bazo bonde la bango po ba sala ba veille de prière bazo bonde la ya ko bonde la. Mais bozo bosa na ke eza no pression moko ya monde des ténèbres. Baza na méchanceté na ba neoto tikali nango on na ba dernier temps oyo. Ba tindi bango niki ba kota la kati église po ba zwa o ezali ke ba fidèle ya malamu nyonso to ba pikola bango. Mais ceux qui yo comprendre te ba bonde la kaka yo un jour o yebite o komelo na kati vina yo. Boko maka ko loba ba sala nzambe bo baza su na nguya te. Mais yo za na nguyo ke n'existe pas ani. O za na nguyo se la nzambe te pour ani. Bozo condamné ka ba serviteur de Dieu. Bo condamné ka ba serviteur de Dieu. Mais yo muto yo zo sambela. Pourquoi ba bonde la colère nyo surtout? Yaka na église o kombola te, o sala boete, o sala boete. Mais biso ba bonde la ki biso te. Lelo tozana poto bako bonde la nga pete. Bako bonde la nga te kenga na sali na Nzambe. Bako bonde la nga te. Je suis obligé vie de prière et ça a l'air nyon surtout même na kati ya prison ba Joseph toza na ngoboué mais toza toujours ya koloba ke même na kati ya prison tika tozo sambela tozo gêner na yebi devoir nanga na yebi qu'est-ce que je vais faire tout ça et Seigneur biso toza na ngobana na Nzambe po toza na kati ya Babylone il faut te comprendre une chose na kati ya bomo na biso bo pression ezali o baza ko imposer mais ko linga imposition na baza ko imposer biso na butute
pendant la nuit, au moment que toi tu dors, il y a des esprits. Oh, batindi bango babi, kende ko imposer loko na kati ya vie ya Jeannette. Kende ko imposer loko na kati ya vie ya Antoine. Kende ko imposer loko na kati ya vie ya Jean. Kende ko imposer loko yo. Ba kev ma aye na ngona ndako na zo kuto vomo zo frère. Avant la kuto sambela bité. Lemso nzambe bana batelanga na komona isima se pa o lali pongi. So batindeli yo o ezali anjo ya satana ya méchant moko ko lobate. Modèle au saboulon na bouton ondima ngote. Pourquoi? Parce que vie de prière, il y a des Nzambe na kati ya Babylone et qui est amingité. Donc c'est un peu ça ba Nzambe, tozo de la ka ba destinée prophétique, mais Nzambe tindi biso na mboka oyo. Toza batu oyo yesenge to sa ni to mona loboko Nzambe. Alors Israël a compris que ba travaux durs oyo, bazo pesa biso bazana postate que biso to bima. Mais position ya Moïse na Aaron zakini, bazala qui ferme na oyo ni, na ainsi dit l'Éternel. Parce que c'était le temps de Dieu. On a décidé que Moïse et Aaron, bien entendu, ça peuple Israël na kati Égypte. Alors bazala qui ferme. Bisope photos à la ferme. Ya koloba ke na destinée prophétique à kata vinanga. Nazali ferme ya koloba ke na Babylone. Buzoba Babylone nyosto salate. Mutu moko ko imposer nga makama mabete nga na salate. Donc loba ke so na sali likambo na na conscience na likambo na sali. Mutu moko ko imposer nga salite. Donc tango yo zomitika ke pona na sala ndenge nini. Tika na ke no sala misala oyoyo. Na koma lesbienne kati na ngai. E na koma boy na sala boy kati na ngai. Ba imposer nga yo moko zo bebisa. Donc ozo mema mikumba na ozo bebisa destinée prophétique à kata vina yo. Donc yo moko mi bongisa na ba veillée de prière, mi bongisa na ba retraite, yango na moni basala nzambe lelo komi kende tout ça. Pourquoi bozo sala makambu na nko yebi liloba na nzambe kati na yo, mais ozo péché na nko, ozo tambola malamu te na nko, ozo sala makambu na nko kati nozo funa ba porte na nko kati na yo pour faire souffrir les serviteurs de Dieu. Ça ce n'est pas bien. Daniel, Abednego, Meshach bayeba ko nyoko na nzambe te ke basala buzoba na vina bango te bamona ki bave ba mibizaki yango mais bino so bomoni vin o babengeli bino ni soki na fête ba vin wana oyeba muscador mutu nyoso to za muscador akwe na muscador atala te moi ça ki toko lekisa te mobala ki toko lekisa te o sala bo ozongisa bo ozongi ngana obebisa destinée prophétique za yo moko koloba te ke nzambe azalo kutate koloba te ke basala nzambe pe bazalo kutate mais biso moko to revoir identité na biso to revoir CD nani CV na biso mutu na mutu revoir CV na yo oye na poto wa première fois na poto ba bêtise yo sali makambo yo sali et BBC destinée prophétique kati vina yo Israël akotaki na kati Égypte asala ki bozoba na kati Égypte te Israël akati Égypte asala ki bozoba na kati Égypte te nzamba likolo bane ko yoka mabondeli na ye elikolo baketo za na mboka Babylone bato ba osala bozoba te ata ozo mona pasi kati na yo ndeko nanga naza ko encourager yo nzambe na lola zoka lo sambo na yo ako kita na justice na ye ako justifier b'intègre na kati ya mboko autika bango jamais atambala moko te mais bino bato bolni facilité ke bo sana makambu bo sunga nzambe na destinée prophétique na vie na vino na yebisi bino ka ke bo zonga na makolo ya nzambe bo bebisa ya motuya te onzamba bongisi kati na bino te na kati ya mboko te dans le nom de Jésus. Amen. Amen. Amen maman. Amen. Pandi to comme na biso ko kena suka to skana 3 minutes parce que moi émission sur Dali. Amen. On sans plus tarder na peut souhaiter continuer au lingini na minute to skana na. Amen. Nzamba zo lokumu azali nzambe malamu. Toza ko interpeller ka bana na nzambe nyonso tu ke to komi na tango moko mutu nyonso tu à revoir o ezali CV na ye ya koloba ke ya destinée prophétique kata vina ye. Koloba noko te papa lekite. Nzamba monaki noko wana ndoki amonaki papa leki ndoki. O batelemena kiyo me abimisio na Congo na nko amemio na kati ya mboka lipamboli kati na yo mitala otamboli ndenge nini ozwaki eloko ya mutu ozwaki mobali ya mutu ozwaki eloko nini ya mutu oyo kotisaki yango semence nini yango oyambaki BBC destinée prophétique vina yo lemso mobali moko kutanaki na ye atikelo semence mabe a BBC destinée prophétique kati ya vina yo lemso kutanaki na mwasi moko mabe atikelo semence moko mabe a BBC destinée prophétique kati ya vina yo mais répands-toi zonga na makolo nzambe zwa décision tia mundono na selo ba na boyi na yini na kabwani na yo satana na misala no pe na makamuno dans le nom de Jésus na zongi litata na nga lola likolo ayokela nga mawa azongisa nyonso tu o ba iko yiba nga na butu azongisa ngo tozala lokola mwasi atazaki mwasi ya ndumba mais tant akendeki na jugement na ye bazongisela ke mwana na ye
nani o bako ozongisele pe mwana te nani o bako ozongisele pe oya yete tika te nzamba zana po azongisela biso oya biso tozana 10 jours tozana jeûne et prière tolobika ke tokolia o ezali légume parce que soki ba Daniel basala kiango biso tolingi ko sala ngo pona nini nzamba restaurer ba Daniel basala kiango pona restauration te basala kiango po basani bazala makasi nzamba révéler bango des choses cachées ya Babylone biso to iso sala ngo ke nzamba asani a restaurer biso to sala ki mabe na ba destinée prophétique a vie na biso po nzamba pesa biso intelligence pe connaissance pesa ki ba Daniel po ba batela bon nzambe kat na biso pe to batela o ezali destinée prophétique akata bon na biso to na posa intelligence on appelle sagesse wana dans le nom de Jésus connaissance o pesa bango fadi wana nzambe pe apesa biso toza ba descendant ya Daniel nzamba yoka lo sambo na biso 10 jours na biso aussi la vendredi la semaine prochaine donc aussi sango na veiller tokoya na veiller awawa et pas ya pasteur Constant comme tout ça a toujours veillé nesika oyo trozala awa wande tro clôturer o ezali jeûne et prière na biso ya 10 jours na kati ya 10 jours oyo tozo sala prière na tongo nyonso tout toza na Facebook dans 5h30 jusqu'à 7h juste na butu toza na 22h30 jusqu'à minuit tozo sala o ezali prière pour na kosunga bato baza faible ba yeba ko bondela te na ba sujet de prière donc nazali wana nazo passer 5h30 jusqu'à 7h et puis à 22h30 jusqu'à minuit et na 12h ko bondela yo moko ozala na intimité yo moko na nzambe et puis na 18h yo moko poza na intimité na nzambe so na nzambe pour na destinée prophétique akata vie na yo oyo bato mususu ba inflité ba kota ba yaki ko bebi sango mais nzamba sala nini abimisa ba inflité wana abimisa ba persécuteur wana abimisa ba o ezali ba diversaire na biso na destinée prophétique ya bomo na biso nzamba sala nini akokisela biso posa motema na biso lokwa Bible bi fête à l'Éternel tes délices il te donnera ce que ton cœur désire nzamba pambola biso to sali prière ya clôture kolona bolingo kolona ngoluwe kolona bolingo kolona mawa oh kolona bolingo e papa kolona ngoluwe kolona bolingo kolona mawa oh molili makasi e enena kokoma e mabakuna nzela Yesu nde lisungi nanga eya na butu pe moye Yesu nde lisungi e lisungi ya bomoyi nanga eya nona mituna nanga kolona bolingo e papa kolona ngoluwe kolona bolingo kolona mawa Yandamana shindo boro shinda mana shinde ekemene shinda mana shinde kolona bolingo kolona mawa tikate talabiso na lisono ya mawa talabiso na lisono ya bolingo éternel Dieu papa na ngai esika nyonso tu nzambe oto bebisaki na kata destinée prophétique kata bomwe na biso o memi biso na kata mboka oyo eza lokola Babylone oyo memi biso mo santo na Israela ba Daniel bazaki na Babylone ba bebisaki te Israël azaki na kata Egypte bebisaki asimba ki maloba na tambola ki na intégrité biso lelo tozana alliance na yo papa to na kata mboka oyo kolona ngai oh yawe notre Dieu obimisi biso na tango baninga msu bazana kata pasi na Congo éternel Dieu bazo lukali pa kolia basana ngote mais biso memi biso na mboka oyo lipe ezali yawe miliki ezali fromage ezali nyonso ezali nzambe mais yawe notre Dieu papa bande kona biso mingi ba bebisi nzambe ba suivre temple na yo éternel Dieu mais nzambe na bolingo oh yawe notre Dieu papa bolingo na yo nzambe kita bolingo na yo nzambe kita bolingo na yo kita na kata église na yo bolingo na kita na kata destinée prophétique moko na biso Seigneur notre Dieu papa kolota na biso na l'histoire mawa tala biso na l'histoire mawa nzambe oh Seigneur notre Dieu papa je t'en supplie éternel Dieu papa tala biso na l'histoire mawa kolona ngai nazo supplier yo yawe notre Dieu papa tala bana na yo nzambe bakomi ko yenga tala bazo kene na gauche na droite
bazo batelo ni kosala te papa. Oh Zabé on récupéraka. On dit qu'on ramasser batou de gauche à droite éternel Dieu. Pour na kozongisa bango na destinée prophétique éternel Dieu. Israël tango bunga kinzambe. Otika ki ete ozongisa ki na nzela éternel Dieu. Tango ko kinzambe. Biso mema biso na Babylone kolona ngai. Il récupérer biso. Il récupérer biso de gauche à droite Yahweh. Il récupérer biso nzambe. Zongisa biso na droit chemin éternel Dieu dans le nom puissant de Jésus. Oh yandamana shindo boroshinda mana shinde. Oh Jésus, nous te disons merci. Nous te disons merci, éternel Dieu, papa. Nous recommandons notre 10 jours dans ta présence entre tes saintes mains. De nous-mêmes, nous sommes incapables de gêner. De nous-mêmes, nous sommes incapables de percer avec toi dans les jeûnes et prières, éternel Dieu. Oh Yahweh, notre Dieu, viens à notre secours, éternel Dieu. Qui peut nous secourir si ce n'est que toi, Jésus, l'homme de Galilée, éternel Dieu, papa. Viens à notre secours pendant ces 10 jours, éternel Dieu. Ce qu'on a dit, secours, Daniel. Les lopes biso toza descendant à Daniel. Il y a un secours, papa, pesa biso makasi. To tenir pendant 2 jours. To lia légumes, peto me la maille éternelle. Dieu pour la gloire na yokolo nangai. Na kombo na Yesu Masia. Et à notre Dieu, papa, to tiki programme union surtout. Même la semaine prochaine, titozo que nous clôturer. Na veille de prière entre tes saintes mains, nous avons précédé biso. Précédé biso, nous avons précédé qui Israël. Pour abîmer éternel Dieu na carte Égypte. Yo so précédé qui éternel Dieu. À ta pharaon, n'y a qu'on compliqué nzambe. Yo so quitté qui Égypte. Au précédent qui peuple na yo kolonangai. Nyon so manœuvre, nyon so tout pharaon bané ko sala. Ezalaki ni les sans effet dans le nom de Jésus. Toza ko tato la ke papa so précédé biso na carte jeûne prière oyo. O so précédé biso na carte veille de prière papa. Oh Yahweh notre Dieu kolonangai. Zala na biso kolonangai. Zala na boute zala moi. Assister biso. Pesa makasi na bateau kolo ba koma déjà faible ba lemba. Oye sika satana tika semence mabe. A imposa bango. Ba souffrance ba makambo mabe ndenge papa pesa bango makasi sika bazali de loin comme de près ba la mukana tongo oye ba perda bitidi ya kola mukana tongo ba perda ba vie ya prière ya butu ya ko gêner katina bango pesa bango makasi zongisa sous force katina bango dans le nom de Jésus. Pambola mo umbu na yokolo nanga pasteur Constant éternel Dieu. Parce que susu ya mingi ya koleka molimo na nzambe tondi sa epese sous force. Pambola faye na ye pambola mama Nadine éternel Dieu. Parce que c'est intelligence pe sagesse katina ye Seigneur. Pambola mama ni se sikazali na retour éternel Dieu ba ange na yo nzambe ba kendeki pe bazo zonga na ye koloranga éternel Dieu papa ngai. Pambola éternel Dieu ser na biso Nadine. Otang nyo soto ya ko bana kwa sise biso. Pambola merveille sikazali ya monanité mukona lelo. Pambola éternel Dieu apôtre notre Dieu papa Michel sikazana musala na yo koloranga. Pambola ba serviteur nyon soto ba de kanakana EPV éternel Dieu kolonanga. Todi sel susu bango wendre susu bango na kata connaissance na yo dans le nom de Jésus. Pambola ben intègre nyon soto o baza ko garder intégrité na yo Seigneur na kata Babylone éternel Dieu. Oh Yahweh notre Dieu telemisa ben intègre ba kwei nzambe. O batika libo lumbu nzambe récupérer bango papa. Na kombo na Yesu Masia totatole longa. Oh Yahweh que ton règne vienne et que ta volonté soit faite comme la parole de Dieu nous dit si vous demeurez à moi et que ma parole demeure en vous, tout ce que vous me demanderez. Et Seigneur notre Dieu, merci parce que tu nous as exaucé, éternel Dieu, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Zamba pambolo mama Deborah. Apambola batu nyonso to balandi biso nzamba pambola bino to ligi bino mingi na kombo na Yesu. Amen. Merci na bino nyonso bolanda ki biso na poko alelo dans cette émission des femmes étonnantes. Merci d'avoir aimé, partagé cette émission et invité des amis à nous suivre. Que Dieu vous bénisse. Continuez à soutenir EPV Télévision et nous vous retrouvons tout à l'heure dans les autres émissions. Et quant à cette émission, on s'est dit rendez-vous à jeudi prochain à partir de 20h. Et merci au pasteur Constant qui a réalisé cette émission. Que Dieu vous bénisse et merci à vous tous qui nous avez suivis à travers le monde entier. Que Dieu vous bénisse. On s'est dit à jeudi prochain. Amen.